Alima imona ye mama. Alima imona ye mama. Baesengaka PDG Alima imona bisa mona sao bakokabwana te, eza nini? Eh, yo nde PDG Ali Maimona abenga ngai. Likolo PDG Ali Maimona uta France ayaki, tokomela ba mikala na ye. Tolanda ye. Nakomela Canadien. Praise the Lord. Yeah. Kitoko, hein? Okomokwesa biloko olia. Moto pe. Katongo. Bino moto. Bino mwa tantine. Na mwana. Eza ndenge mwana oyo ya ma tantine, ya babwa mwana. Ya yo me banana olia no. Oh, batie poison. Yo banana olia. Bakufaka boye, papa. Eh, ah, moto akomotesa moto so batiaki poison engesi sango moto engesi ape mama fufu, yo banana kolia. Tosala yango test. Tosala yango test, eh? Tobenga petit wana aza bilialia, totile na de topesi ye 5 minutes. Soki adaye te, soki tobeti yango, so adaye, biso tozwi kosa tokimiti. Gotan! Tala libanda. Teleno libanda. Oh, komako! Gotan, koma! Koma, yaka! Oyo tolingaka yo te. Petit noir. Petit noir. Ezali maimona lela yo na DG Firi. Omoni eza ko a condition olongolaka dembuma mikate ya pamba. Le oke na yo. Le oke na yo. Zade o biso bayaya mabe. Zwaka mibale olongoli oke. Yana na olia nono, osui kiti ovandi mpe pembeni. Alia kaka boye, makende. Aliaka pena makasi pena. Yango yo botama na petit. Ope yango. Kato oguma bien. Ya bien. Bien. Tozolembola pena misato. 5 minutes ekoki. Beta bord. Olia. Oma oyo biso bayaya mabe. Yango mboko toyebisano mboko ekobonga. Ekobonga bato mpe bakoma lokota mpe babiloko na nzela. Ah, makambo biso tosombi. Ezalaki erreur ya poche. Pardon. Ala raison, hein? Moto me mikata o ngai. Na ngami mikata mikata bubu. C'est pas tout bon. Et puis que mon beaucoup. Titi. Yo. Yo. Oh, bote. Ah, nzambe na mwana kindoki. Yo, yo. Oh, yo. Ah, obinga mpe abeti nga motema fort. Boro toleza match ya tetolo. Papa pamba te. Eh, obisa bansinga fort. Aleka te kufa mbongo ebele boye. Bo biso tolion so 3 3 so 4 4. Nzambe. Poison na ye. Biloko Naziki bana. Kilokoso, kilokoso, kilokoso. Tomoni motuka, motuka moko kuna etuti, etuti ya vie na bino wana. Eza kuna. Bakangi yango. Ah? Bakangi motuka moko etuti bino. Bobona oloba Oloba bandaka te pwani. Tokomana lisango. Ah! Batuti na ya motuka. Bakangi yango. Glody Shabo, tala omwa nzeto esila notuna nzoto na yo omoni po osimba biloko olia nko olingi classe te. Donc exercice wana 10 napesi yo mpe calculatrice yango wana natielo mpe bamabanga yango wana konto opesa nga réponse avo osimba fufu kuna na ndako wana mpo nakolinga te nazala mwana ayebi ate eloko te na motu boye eza bien te. Glody, sino soki bozoka te vraiment soki natiki ka machine yango napusani soki natiki ka machine yango napusani wana Trésor Tshilumba oyokelo mawa ye na champagne okomotika mandefu lokola champagne. Nakobenga Staline Ndongala lome nakoyebisa makambo ye na Pegan Pendo zelo komona makambo nakosala zoba zoba mobali. Bonjour papa. Bonjour. Tabu. Deni. Wezi ya susu shabo sikoyo tika réponse. 10 plus 10. Ah, 10 plus 10, égal à 20. Yo! Bima! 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 Oyo olakisa ye mpe. Koya lisusu okota na lopango oyo te. Ya biso silisa wana, silisa wana oyo opesa ngai. Biso silisa wana opesa ngai exercice wana. Aye na ngangwa. Mais Shabo, yo kozala boye ndeni? Réponse nini otyeli nga? Très bien. Très bien. Ah, mais yo kozala zoba boye mpo na nini? Eh? PDG Ali Maimona na France. So oyoki makambo yo ozosala. Si tumba prêtre. Soki makambo yo ozosala pena, est-ce que bakoloba pena chamo zwa mwana no ya liboso Shabo oh, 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 biso tobengisa ye aya poto. Oza zoba boye pourquoi? Eh? Nayebi so obeta une semaine okolia te fufu wana yeba ke oyokani bambwa baolela na nsima nakobwakela bango fufu wana davasi lika kuna na nsima kende kuna na nsima namono libanda te libanda kutu te mwana soni mpo mwa bona fingo suki te mpo nga mo suki eza ndenge na ngai. Azala koto oyo aluka changala numero 20 aza kote nini aboye akace pense pase nga aza koto te alinga ayeba soki tika otunika sanga numero 26 hospital. Ah, merci anga champagne asepeli merci. Aluka te bamamadou lokoki. Tokeli mawa te, akabetaka kokoko mbangu. Bio oza courage. Nani ayisa kotobima na biso na kwai ando oboya ape na sova ope to taba biloko yango. Bonjour. Bonjour. Awa numéro 26. Eh, numéro 26 ah, Changala. Changala. Ah, atuna awa bale bichanga luka te monga awa. Zeno, Zeno ne. BSP azali. Azali, azali, azali. Akoka mona ye. Eh, kote ko problème ya te. Ah, merci. Merci. Banda. Bonjour. Bonjour. Yo avanda. Boni. Ah bien. Boni okomono nani? Akombo na ngai Jean-Paul azala Mali. Ah, ozali na Mali? Eh, aya lobi aluka imovese apesa ngai adresse aza yango ya papier. Akoma awa tuna balasa nga boye. Si okomi awa? Ah, yango aloba imomesisa awa. Awa. Ah, ah, merci. Akombo nani? Nakombo na ngai Shamu. Ah, Shamu. Ah. Shamu. Merci. Sikoyo yo omelani? Ngai amela nyonso me mama ye ameya asa awa aza na kizungu. Kizungu nayebi yango. Ah, biso ya masanga biso ya kuna abenga yango kizungu. Kizungu. Ato wana gene. Biso to wana gene. Gege. Gege. Akene ayeba yango te. Okomeka yango. Amela te nalinga kizungu. Kasi okopesa mbongo tosombelwa gene. Ah, ayamba nga nanu apesa mbongo. Aza mbongo mabina amelisa nga nanu ya kizungu. Naloba boye, kuna kozala moto ya mbongo. Akuna. Ah, akuna nga aza ba affaire aya konza ya kutana be na nga po aza besoin na ye ebele. Aye moto abengisa nga awa asolola na ye aza ya business asolola na ye. Mais ozonga lobi na ntongo akenda veye. Akenda veye. Okolala no eza. Olala no apale eza nango eza lele. Comprendre? Azalaka aposani makasi. Omoni elobi azosambela okoma kosambela makasi. Ah. Oyo okufela kuna nzala. Eh? Ah! Bazalaka bata mbongo ti. Nga mna kompa libandi. Bizo chilumba ite libandi ya pembe osanzike mwala. Ya solo. Libandi ya mwindu bwi. Libandi mwe tengo mwana eloko. En plus ya bato mabandi ya mikuse. Ba na mbongo ye pe na libandi nde to mwa te ko salela ngo te. Ayoka nzala abato yango akenda wapi? Alukela ngai eloko alia na nzima. Okosaki ya te. Oyo bakendaki kuna yoka nzala. Bakwanga na 500 nga moko tobimaka biso nyonso totoki topia ata mikate topia to ata monumu totudamene. Tokozwa la tokoma boko lesu. Il faut toza motema monene lokola PDG Ali Maimona. Eh. Bino boza motema makasi. Akoma, akoma, akoma. Akoma, akoma. Akoma. Aya. Ebisa lingala eloko eza te. Tobima tosomba eloko tolia biso nyonso ti misato. Oyo azala na eloko te. Oh. Ah! Champagne. Amona ye. Ajaluka yo. Akela. Champagne. Ah! Allô? Ayakala aluka yo. Yo ozalaki? Aya. Deja 2 3 jours akoma deja. 3 jours ozali wapi? Aluka tambola, aluka tangala 26, akoma awa akutana maloba 26 awa. 26 ans nga afanda awa. Ah, bino azaza tite. Na super kote nini? Oza super, oza super kote nini? Tune toyambi ye bien, biso toyambi ye mabe. Nga na awa 26 ans oyo awa, 26 ans oyo. Na station. Ayeba mboka te, akoma lobi ayeba ndenge nini kazala awa. Siko oyai na nini? Oyai kaka boye. Azwa esaki, azonga boye. Kende ozwa yo moko. Azonga boye. Eza nanu papa, oh. Nini yango? Wana eloko te. Aboma. Oh. Papa ayaka mate yo. Moto, moto. Amata awa. Emaro tika biso na terminus. Akenda wapi? Terminus. Ye tokotia biso ya terminus, tomeli fort. Obongo ezala boye ndenge nini? Awa eza Kinshasa, akenda Lubumbashi wapi? Alemba amata bino ndenge nini? Emawe tokei. Azala calme, amema bino mbango akweya. Tokei. Azela patience. Eza mboka na bino te, eza mboka na biso. Atanganga makelele, akenda bino pourquoi koma oza boye? Ezala noki papa moto wewa yo. Akenda azala calme, amema bino mbangu te. Akweya, amema bino ndenge nini? Wewa tokei demo demo wewa tokei. Azala calme, c'est vous êtes comme moi, je ne comprends pas. Azala calme. Vroom, vroom. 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 Akita papa, akita, akoma deja aloba te mingi alala. Bapesa mbongo ata afuta te, afuta mbongo amema bino adesi ambongo yanga moko akoma akenda. Yo memi biso mbongo. Azotangwa mayembo otango biso mbongo mbongo mbongo. Omoni to yango sasa biso afuta. Abino aloba akomisa bino terminus, akoma deja siwana. Tokomi ko biso toboyi tokomi. Abongo afuta mbongo abetanga nga asala nini? Okomi biso mbongo po wana. Nga tumba bongo. Atumba mbongo aza kobenganga. Aza yuma, akaisha mema bango mbangu akosha bango. Akosha akosha bango. Mais tu avanda na lopango wana ozoderange nga fort. Nani? Oh, nalukele professeur, nalukele professeur. Ngai nayebisaki te na masa nanga tozali na shabo apesaka cour makasi. Nga apesaka bacour alangi ye cour ni azoluka. Yaluka totangisele nde mwana moto atangiselaki mwana na façon mwa bongo. Awa cour nde napesa ya balangue ya baportugais, ya baswahili, ya kikongo. Apesa bacour wana ya kotangisa bo osini yango kaka. Sini yango kaka. Sabi andofuta mbongo donc par séance. Ah. Par séance 10 $, 10 000 par séance, 10 000 par séance, 10 000. Ozotangisa elo 10 000. 10 000 lobi mpe 10 000. Ana mpe amona ane bambongo tena kasi tokomana ko omana tofanda biso boye pamba, tofanda bapamba. Oyebisa yango forme apesa yo mizoba trop mingi. Ah, bonjour, Chamo. Oh. Nini? Bien. Bon, c'est nayebisaki oluka ye. Ah. Apesa cours nyonso. Tala nga mwana ofa mpo apesa moi tala mwana. Na balangu tu baswahili, Baswahili, Kikongo, Kikongo, nyonso. Swahili, Portugais. Ah ba pro hein. Fala portugais já comentava. Bon, abanda ye déjà. Nga na se déplacer moi moke na ya siko. Ouais, biso Ça va, na ya. Biso okoma mayele moko zwi vrai professeur. Tu comprends? Oyo bana mitu mapasi ba bazoba fort hein. Tala, zwa na kiti. Zwa na kiti. Omoni ndenge natindi nazwa kiti. Moto banana komata. Topesa gymnastique. Topesaka gymnastique. Azwaka leo gymnastique. Lobi tokoya soki na histoire tokoyokaluka na. Toyeba mpe bahistoire ya mboka, bahistoire histoire annoncé. Yaki papa moko boye na mama moko boye boye boye. Yaka nanu kasi. Yaka na kiti wana boye, zwa kiti yaka nango. Comprendre? Biso tosani, tozwa mpe solia mbongo. Kala ingango, kala itekiniki. Ah. Masa yaka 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 vanda, ozobanga biso. Yaka. Zala a liboso. Mwana mwa limba limba boye. Atala ngai, oyeba nini? Nzambe. Sala. Moko moko okendaka bo. Moko moko. Ok. 30. Kita. 2. 2 kaka mata. Mbata eza pour. Papa. Gymnastique. Kuwa wango. Gymnastique. Oh, yapesa nyonso. Papa. Nga mwana aza problème ya nini ya bakuu misusu wa oyo te. Kasi alobi na ndenge mabe te ve abike. Oh, non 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 non. Oh. Aza problème ya gymnastique te. Hein? Toyaka mokolo mosusu. Oza yango.